Yozo kende wapi na bana wana bana wana baza bana what's your business affaire moni let's see the faces of tika total bilongi ya bana yango d'abord they are my kids baza bana ngai so you are the one is that you nani na sala kanji they are my children baza bana ngai ngande papa na bango nango yo otega bana these ones oyo baza okende kote ka bango to okmemi bango na nzela bongambo lia bango mexi bino baza bana na ngai na sa papa na lokuta na lokuta tebiete nango ndeto zoke na sus muto bimika na zamba kangi biso ngai na kanga to na sa papa na bango kaporal kanga ye baza bana na ngai yo soto komi na biro okoye balelo kanga ye toke na bana kanga na ngai na toke yo mabele ma mingi ah chupo dia chupo na umo kuno ichika pikes pikes ye dobu chupo dia chupo na umo kuno ichika pikes pikes ye dobu chupo dia chupo na umo kuno Zalate. Oui, semblant écotique à la cause à la thé. Parce que Zalate. Pe ego zalara nangote. Hey! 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 Ozo ke na bana ona wapi? Bana wapi? Baza bana ngai. Affaire noni. Let's see the faces of. Tika to ta bilongi ya bana ngo. Baza bana ngai. So you are the one. Eza yonde ya? One what? Ni ngai ni. Baza bana na ngai pe na sa papa na bango. Na ngo. Oteka bana. Bana oyo. Est-ce que baza ko tika to memi bango ipa ya nganga to kelia bango kibonga ngani? I told you these are my. Na bisyo ke baza bana na ngai pe na za papa na bango. Ezalo kuta. Ezalo kuta. Tebi na biso ete. Tebi ete. Tebi na na tete na obike. Tam to zoke na source moto ya bibi pa kangi biso akume bilongo na biso. Ya solo kangam na. Na za papa na bango. Caporal kanga ye. Baza bana ngai. Yo tam to koma na biro la police to kota le ko le. Kanga ye. Zoba. Toc, toc,
na okoa deuxième partie double problème ba problème ezo bakama ezo bakisamaka ezo komaka kebele pebele pebele kaka Patrick tala it's better na moni hein et sa malama biso to songa na siko baloba ke no biso to uta po de makambo zo le kao ha na zo ka sa kute ke biso to songa su na ndako wana tala Non, mais aussi que papa n'a pas de la police. Toki manini. Excusez-moi, monsieur. Excusez-moi, monsieur. Mazi. Monsieur. Monsieur Kuluka. Mazi Kuluka. Est-ce que vous êtes un bisou? Ok. Ah, ok. Nakansi non songabino, non songabino. Oh songabiso, oui. Nzamba kumisa. Ah. Au moins ma policier n'a si makuna. Non non. Ma belle, ma mingi kaka. Chukudi, na chukuma. Ah, oui. Okay. You're welcome. Na bibi no. Thank you, sir. Okay. Ça va. Ça va tout mon ami. Est-ce qu'on zonga? Na zonga batan mon boy. Merci beaucoup Tanakat. Tanti na zana po sa mela mai. Moi le mon boy. Kasi koka boye. Okuruka. Neni kokale. Yozala piyo. Na ina voyage au kendo ta l'oncle na ngati bi gai. Okuruka. Oh, sali. Boni mala moi, na sepe le mona. Okuruka. Est-ce que moi banana mikemi balé wana ona zwaka wana. Ozo se souvenir sur na ba. Ba oba olubai ke bateka ya Abuja. Oui, bazan na shop ande konanga ya mwasi. Ba osani. Banana ba yibambongo na. Est-ce que ça sûr? A good friend of mine took me. Meilleur ami na ngai amemanga na ndaku na banga na lupango papa na bango. Ba wanga na ke batika lo mona ngai ti. Excusez-moi. Kasi balubeke, baipesa kwa kose ubala yango yu ubingana bango. No, eske yu ndi mako batu mbongo? Ibitangu sana mbongo wa?
basi bako landa yo bako bako kweye la yo loko la basculaire pe bako landa loko la di peka peka po nangana sa po so mwone susu bana wana te poko woka yue bongo sepe na ndeko na mwa siye soko sepe na ndaye po liwa kaye nako pesa oto loko endo yo sa waka ba ni bali wana musika ya shop so kito mwona nga te po nse la mate pa nangaye bana wana penza po nye weko so yisa bwene